bande ko yasika yango ye Bombe Chef TV. Bombe Chef TV. Eza bombe te. So me li bombe boye batwa kitabo. Mais biso to matsaba tu yango tuche Bombe Chef. Bombe Chef TV. TV na yo, TV nanga, TV na biso. Basabona kaka. Basabona kaka. Mwana mama, omoni ma copine do sabona na nzoto ton Georges. Bala ote, o sabona na nzoto ton Jean, Jean Didier de ton Junior. Bala ote, me liko na ngo lelo skoto sabona na Bombe Chef TV. Ye, nini ye, Bombe Chef TV. Na Bombe Chef TV, odingu tala bakaki, odingu tala bateat, odingu tala bemisho, kuta ngo pas msusu te. Na mimi na nso ipo na zoge niko savuni na Bombe Chef TV. Yonga na yibisiyo yibisa masive ma basa na na savuni basa na. Eke pasi na zalaka ponga na bantu yuka na te esi tulungwa esi na lungwa. So ni muta na tala na Bombe Chef TV. Bokanje na bana nini? Eh eh. Kaja mtima. Kili bate. Eh balobi ban Afrique ban Europe ban Amérique. Banazi, banasiani, bisogna so, tous s'abonner massivement à... Je suis en train de faire un peu de temps.
Bande ko yasika yango ye Bombay Shell TV. Bombay Shell TV. Eza bombe te. So me li bombe boye batwa okita boye. Mais biso to matsaba tu yango tuche Bombay e Shell. Bombay Shell TV. TV na yo, TV nanga, TV na biso. Basabona kaka. Basabona kaka. Mwana mama, omoni makopi ndo sabona na nzoto ta Georges. Abala ote. O sabona na nzoto ta Jean Didier de ton junior. Abala ote. Mais le ko na ngo le losko to sabona na Bombay Shell TV. Ye! Nini ye Bombay Shell TV na Bombay Shell TV. Odingu ta la bakati, odingu ta la bateat, odingu ta la bemisho, kuta ngo pas msusu te. Na mele na nso ipo na zoke ne ko savoni na Bombay Shell TV. Nyonga na yibisi yo yibisa masive ma basa na na savoni basa na. Eke pas na sala ka ponga na bantu yuka na te esi tulungwa. Esi na lengwa. So ni muta na tanga na Bombay Shell TV. Bokanjere bana nini? Eh. Eh. Bala mtimo.